Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotelisa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe to loba tolakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Baibu misana kolanda emission na biso ya Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozele sengo mingi pona kopesa bino ba emission na bino obo misana kozela mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino ba makambo ndenge nini bato bazali kolinga komanipile bato na nzela ya masolo ete toko zwa mboka Congo po ete mboka na biso bapaya bazwi yango po ete mboka na biso ezali kokambama na bapaya po ete lobi lobi bako estremine ba peuple congolais nyonso. Toyoki ba masolo ndenge na ndenge, kasi bandeko babolingo politique oyo soki oyebi yango malamu te ndeko, okomona ete okobanda kobimisaka bamai ya misu mpe kokangela bato mosusu bakanda sanke oyeba jenini bato oyo bazali kobeta. Lelo bakongole bakomi kobeta bandeko na bango bakongole badada na ndenge ya kosakana te. Lelo oyo bato bazali koyela bato banombre imaginaire 6 millions de morts, 8 millions de morts, mais ce qui va le bien être, bal la kisa, statistique, oyo ndenge basale la babimisa, nombre ya 6 millions wana, okomona ete, bako bandako tatabana. Tala kaka ba belge, tango ba eko sa la commission moko, ba keina est, ba bandi ko sa la ba enquête, kokota ndaku na ndaku, ndako yo bato boni bakufaki, bato boni babomaki, kotala moko na moko pe konote, ba belge ba eko bimisa nombre, pa meme 1 million. Ezalaki na ba 100 et quelques mille. Me bandeko, lokutape, ele kate, to ebi ete, kuna na este, biso niyo sotu tozali na susi, bino mokanisi ete, po lokola bino boganga kaliboso ya ba kamera, pe koyebisa na bato nombre ya bato oyo bakufa na ba imagination na bino, bino bokanisaka boleki bakongole ebele na koyoka mawa. Me bino soki bokanisaka bongo bozali komikosa, parce que tozali komona bato mosusu kutu bazali na mawa ya bato oyo bazali na este ya bamama oyo bazali viole. Tozali komona ndenge ba kongole mosusu bazali kokotisa ba mabongo na mabenga pona koede ba mama wana. Ebongo bino kaka makelele makelele makelele, eloko nini bosi bosalela bango? Eloko nini bosi bosalela bango? Ata ba kisi ya pamba tomona te esika botinda, ata ba aide ya pamba financière tomona te. Me makelele bino bosalaka ya nini? Boyoka gape ata mwa soni, bokoma kaka koutilize kombo ya ba peuple congolais mpona ba intérêt na bino personnel. Ah, tolingi peuple, ah peuple boye nzoka nde lokuta na lokuta.
soki bolingi peuple déjà kutu ezali déjà na likambo ese monani na mokili mais lokola bino boyebaka makambo te moye bo comprendre ngo ezali te bokoki jamais koloba ete bino nde bolingi ba peuple congolais alors que likambo oyo esalameli mwasi ya matungulu ya 2000 euros eluki banganga bino bokanisi na kati na bino wana ba opposant congolais nani azangi 2000 euros ya kopesa mama oyo cash. Alors, soki kutu ya makambo ezali awa na poto, bozali kokoka yango te. Comment bokokende koloba ete, bozali na souci ya bato bazali kuna 8000 km. Bolingi kozwa bato neti bazoba. Bolingi komona bato neti bazoba. Bino bozali na souci ya ba peuple congolais te, mais bozali na souci ya ba intérêt na bino personnel. Bandeko. Botala kaka tabo Monsieur Moka. Ayaki ya na poto. Bomoni tango afungoli liboke ya ba envelope abandi kokabola. Bomoni ndenge ba opposant ba belaki ki pelekese. Ba opposant ba bosani meme te bango nde balobaka ote bazali balobeli ya ba peuple. Mobulu ekoti bango na bango. Likolo ya mbongo. Alors ba peuple congolais. Tozalaka na raisonnement. Tozalaka na raisonnement. Ba pesi biso devoir monene. Oyo ba peuple bazali ko comprendre te. Ezali devoir monene na ndeko Eric na Londres. Oyo ndeko Eric alobi ete. Liti yango baza ko sala na ba combattant. Me bazalaka na leader te. Me ba peuple congolais. Ezali tambo monene. Il faut bon raisonner nango. Ezali neti. Erreur oyo. Kia mwanga na mateta Verkis asalaka tango asali orchestre ya langa langa stars ache bango nyoso tu les 7 patrons les 7 patrons na tango apesaki bango baki titre ki patron nde sika langa langa stars e umela kite pe panzana ki pwete moto nyoso tu alingaki ya mwana ete ye pa azali na droit na ye. Il faut avoir moi mon souni na ye, nde pesa ki mon boulou. Alors, yango wana, tozali ko yebisa bino na ba peuple. Ba peuple tozali ko yebisa bino, eloko yango yango yonde, ba kombata bazali ko sala bozali ko yebate. To pesa kak exemple, lelo Joseph Kabila soki azali te, ba jimbo kawana lelo balobi bon, ba pesi yango na ba kombatant po ete bango nde bazalaki ko bunda. Bandeko. Boko mona ndenge esika guerre ya solo solo eko banda. Po ete bato mosusu bakoloba ete. Eh biso nde tosalaka tu. Biso nde to bandaka koloba. Eh biso nde tosalaka boye. Bako banda ko wele la bokonzi. Oyo yokaka ete. Guerre civile eko kota entre ba Congolais bango na bango. Pe na tango wana bato bakoloba ah mais bato yo ba Rwanda yango bazali koloba ba Rwanda bazali susute e bongo bango na bango bazali ko pakata na toko kamata na pona nini po ete tango bazali koloba ete tozali ko sala lit bato ebele bazali ko ignore eloko moko oyo ndeko Eric a souleva ki ndeko basala ka lit te pona koloba ete eh tozali ko sala lit mais bozali ko yeba te lite yango bozali kosala sa meme bomi tuna leader akozala nani bandeko tomonaka yango meme pa ya ba lion eh. Tango ba lion basala ka chasse okomona basi bakei bake ba lion oya basi bakei koboma nyama soki ba bomi nyama baye nango ba lion wana baye bagaje tango tozali koyana nyama oyo toko tika nanu mibali bako lia. Oye ko tika la biso de eko lia. Me basi moto basali chance. Omoni organisation. Me bino bozali ko sala makambo. Organisation ezate. Kaka o general ngando bako mboga nga bozali komi pesa ya bozoba. Liti mobimba. Ba lider bazala kate. Me o ezali revelation.
Oye, zali révélation ba peuple congolais. Ce qui bozali koye bate. Togo tambo la gaga na bozoba ya boy. Togo tambo la gaga na ndenge te toga gaba bozoba ya bato oyo na makambo ezangatina. Alors que bato bazali koloba makambo ya solo, nde ba congolais bazali kokangela bango misu. Oyo bazali koloba makambo ya lokuta, nde ba congolais bazali kolanda. Bino bomoni teke ndeko Eric oyo a révélé eloko moko ya munene. Oye eloko wana soki botye yango kate, ata lelo soki balobi ete bapesa bino Congo. Lobi lobi bongo mwana ba machete minduki ebandi ko papa na biso pona nini. Bazali ko tenir compte teke lelo soki ba combattant bazwi bokonzi nani ya kozala leader. Papa Roger na pesi yo maloba.